Séparation oyo ekota na niveau ya comédien, impossible. Film wana ezalaki te, film wana ezalaki te. Tokamwa bango kaka poison, poison. Papa Makaya est empoisonné, Mama Kalunga personnage. Il a parlé avant de mourir ke mokolo na kokufa, naboyi bato baya. Les sont là. Lelo nous avons encore notre cas et nous avons passé mingi. Tcheko avait demandé de l'aide nous niveau autorité. Moi, j'accuse nos autorités. On dirait batravaillaka bango avant bayeba bato wana. Le pays bayebi oyo nasalaka, mais bato ya mauvaise foi baka souvent kocontrecarrer. Action na yo. Baepela amwasi na ngai na komona ye, c'est pas ça. Eza interdit, eza interdit te. Neti le 29 toza la salle, on doit soutenir Fally Ipupa. Nous devons être derrière Fally Ipupa parce qu'on a raté ça na concert ya Wenge. Il fallait baartiste tozala, tomonana comment basali programme ndenge nzoko. Il fallait tous les artistes. C'est des moments oyo tosala réconciliation entre nous les artistes. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raphaël Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu boga. En tout cas, félicitations, merci. Site eumela. Raf Ngindu, le présentateur, la force qui attire. Congo Promo, Congo bokotosa na force militaire na Congo Promo Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watanabe boss là. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Eh, Innoss'B, les jeunes leaders de la artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Bonjour mesdames et messieurs, merci de rester branchés sur Congo Promo Télévision dans cette émission Excellence qui est habituellement présentée par moi-même, Scotty Kabal, la justice de la presse. Voilà, cette émission est réalisée par Junior Senda Ditutu et avant de tout commencer, comme à l'accoutumée de cette émission, je dis d'abord merci au boss Raph Ngindu depuis Dallas, ainsi que maman Belinda et tous les enfants. Là, je vois aussi le boss Bruno Lubika Mbongo ya propre, Niki N. Rubio, mon staff, sans oublier lui-même aussi Sefou, au patron américain. Vous savez très bien que ces derniers temps, il y a un peu beaucoup des histoires isolées dans la famille, il y a bah, artistes. On va commencer avec les artistes et comédiens. Je suis avec Papa Chaka Congo. On va essayer un peu de poser nos questions et puis tous la réaction na ye parce que boyebi ke ye azali président et artiste en danger. Beaucoup des artistes comédiens empoisonnés et voilà. Donc to bali wana ekómaka, esengaka bapui na bango. Donc ye non epa na ye tozwa baréaction, tozwa peut-être baversion ya barumeur mosusu oyo toyoki-yoki par-ci par-là. Mama Kalunga empoisonné, Tieko ototika biso awa. Donc et puis boyebi mpe ce qui se passe entre Hans Luzolo, Mama Epela et Kalunga. Donc toza na besoin baréaction ya Papa Chaka Congo que je salue déjà. Bonjour papa. Bonjour. Bonne santé. Kaka Rafi Ngindu afandisaka na kidi wana, afanda awa, afandi na Rafi Ngindu aka mutu na ngai. Mais bon, merci. Napesi papi maibelanga ape basket. En tout cas, merci mama Kabili, vraiment merci. Lelo tokolonga ebele. Napesi ya na biso edoye Mangombo, Mangombo vraiment oyo vraiment resekanga makasi, Jean Molai Kokoda Nzombo, parce que aza très attristé na liwa ya collègue na bango Papa Kwedi. Papa Kwedi aussi. Oyo vraiment un homme qui était pas conflictuel, vraiment un homme vraiment l'autre, le messie. Le gouvernement congolais azo honorer dignement comme un grand artiste, un patrimoine de ce pays. Yango wana ndenge ozwa na ntongo awa, tozala ba préparation ya papa Kwedi. Rôle ya artiste en danger, papa Kwedi akufi, rôle na yo eza nini? Bon, artiste en danger, je crois, ezaka mauvaise foi, mauvaise foi ya bandeko ebele ndenge amoli mabasa, amoli mabasa alobaka ke quand j'avais commencé cette idée, beaucoup de gens ne croyaient pas ça, mais omoni d'aventure, curieusement bamona bango keloko yango ekangi. Comment référence incontournable, ata ogangi na yo, incontournable, c'est ça. Maintenant là, toza na besoin, papa Kwedi akufi, atiki biso, c'est aussi un artiste comédien. Mais avant papa Kwedi akufa, ezalaki Tcheko. Tcheko atikaki biso, mais na ba condition moko boye oyo ezalaki un peu compliqué, souffrant, azalaki empoisonné, azalaki mpe na besoin aide ya baartiste et musicien, aide ya bato oyo bayebaki ye. Mais on dirait pendant maladie na ye, tomonaki apport ya artiste ya danger te. Tcheko personnel, nga na solo na ye, selon moi, batako ne banda à partir ya matanga ya mama Mama Chako. Mama Chako, vraiment c'est très triste. Omoni lelo bacomédien bazalaka fier na oyo basalaka, mais monde ya bacomédien ekomi infiltré na baaventurier, comprendre yango. Même improvisation eyalaka nango, mais chez les comédiens nde eleki. Eleki kutu mpe bamusicien. Eleki bato moko ta mosusu lelo ya eto akadio te. Même je crois par Masumu akorejoindre ngai, même papa Eloba akorejoindre ngai, bagrand comédien oyo abanda mosala oyo ya comédie, emosango soni, trop de bouffonnerie na comédie. Comédien, c'est un travail. Ntango tozalaka na centre, non, centre limbangiste, ntango osalaka na sokoda nde alobiki le comédien tozali na mbongo ebele na sasem. Curieusement, bayo se considéré yango te, bachange comédien, comédien bavandir, c'est ça. Mais le affaire poison, oh, ils ont beaucoup. Oui, je crois qu'il est aussi en bonne santé. Il souhaité qu'à bonne guérison. Maman Kalunga aussi empoisonné. Affaire poison, ils ont la communauté, la comédie. Ils ont jalousie, ils ont manque de professionnalisme, ils ont nini, infiltré à côté de la kati na bango ou bien comment? Omoni, ezalami na dame ntango ayaki awa, tosomaka bana mingi, biso kulaka boye te mpe ya sonana mango aundenge wana bangaele wana na biso mpe ngaele ya mbote fungola ndako na ngai, ngaele ya toma ngao a besoin kofanda pema na ye, azwi na ye, tozalaki na mwa ndako, tozalaki pembeni na ye kofanda ndako mpe alie biloko na ngai, ndambo atika abibi aya natiki ndambo ya biloko na ye. Tozalaki na bolingo moko personnel na tondo mateya sans souci, kibanisaki molinga mama azoloba ayebi yango. Mais séparation oyo ekota na niveau ya comédien, impossible. Film wana ezalaki te, film wana ezalaki te. Tokamwa bango kaka poison, poison nde komiti crédit yango osemonga crédit kaka wana atisola ndenge alingeli Tcheko po narépondaki ta mosusu mbango mbango. Ngai Tcheko, oyebi oka azokima koyepa na yo, ngai mpe bato basali yo mabe, ngai mpe na kati mpe nazali. Non, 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 ngai naobanda moto te, je peux abandonner quelqu'un, mais yo mona mabaya de mosi. Nde mosala émission na bino, bozala mpe bato ya investigation. Ntango mosusu émission moko bobombaka yango, abia nzoka ayebisaka biso. Tala oyo asali na ya liboso mwa ntango ya moke pa mpe kosakana ngai mpe kohumilie ngai. Lelo namoni lisusu bafoto ya makambo ya as lozolo, yo oluka problème. Mais on dirait makambo ya liboso wana eza peut-être mauvais souvenir na yo na Oui, mauvais souvenir, parce que wana ya limosi m'aimait beaucoup. Sisi walingaka ngai. Mais il t'a humilié. Non, même mwana ye aza intellectuel, mwana ye atanga mingi, abi papa bautilize ye. Omoni, lelo c'est facile ya kofinga Tsaka Kongo. Eh bien, notre jour abengi un responsable ya ville Kinshasa, e biloko ayebisa ngai, ça m'a beaucoup choqué. Lelo ntango toyebaka te, mwana TV na Canal Plus kino maboke. Maboke, oui, ya pamba bachaîne kuna natalaka me. Voilà. Sikoyo zwa ya cameraman. Junior Senda. Junior Senda. Botambola tous les cimetières ya République démocratique du Congo, boluka bakuna maboke ezali. Nkolo kombo maboke. Boluka yango nano. Po lelo bakoma avant première ya likambo etali na basocial baartiste. Nga azali ya sans danger, nawelaki nanu esika bandeko nanga bakenda dans tout le secteur, dans tous les domaines. Baboki ngai, batumbe bunga, mondele ndombe tumbe bunga, mamono kuderema namona yango na Gombe, mais bamanque de moyen ebungi yango lisusu. Toperdre baartiste ebele, ntango oyebaka te, c'est l'histoire. Lelo bana, lelo bango za TV maboke, ntango batuna bolakisa. Maboke, étymologie ya moyo euta wapi? Maboke elakisi nini, alors qu'il y avait mutu moko boye komoni ezalaka maboke? Mame Wasso, paix à son âme, elle a parlé avant de mourir que mokolo na kokufa, naboyi bato baya. Les gens sont là. Lelo nous avons encore l'autre cas, papa na biso Kaba Mulumba, 34 ans na Côte d'Ivoire, nga na biso Kinshasa, malgré ndeko nanga Sambuya sikosoka afanda soki wapi, abi azobenda, nayebi te. Mais Kapoka Mulumba, tosala émission moko awa, baorganisaka retour na ye, tout ça, tout ça, tosuki yango wapi? Mais oui, nanga profite koyebisa likambo yango, parce que souvent batutela biso, bato ebele na ntina homme de VR te, bango eza biso mobolo. Non, eza mesure de repos, avantage ezali ya kofuta nde mai te, courant te, ezalaki mpe facile to atteindre ye. Soki moto azali na campagne, parce que bakaba Mulumba basali mingi. Basali ebele mpona mboka oyo. Basali mingi. Na profite, ya c'était monsieur azala Bandundu, ye alobaka ye nde balaki Mulumba Danga. Adanga. Na Abulangando. Abulangando. Voilà. Balandi wana émission oyo, ce monsieur là c'est un escroc. Bato baudaka Bandundu babenga ofona Tsaka Kongo, tokuti caporal nani, commandant nani. Caporal. Mulumba te. Adanga. Danga te, mosusu. Nani? Abulangando. Abulangando. Ok. Po alobi ezali ye. Ah, chance, nabengi nango ye. Nabengi ye: "Bonjour monsieur." "Bonjour." "Yo commandant nani, commandant Abulangando." "Abulangando ali yo?" "Oui." "Mais papa, oza escroc. Abulangando akufa." Ok, oh. Bakufa, Danga akufa, Caporal Mulumba akufa, enani. Abulangando akufa, donc Caporal Mulumba atikala ye moko. Atikala ye moko. Kutu na cadre ya kosala projet moko d'indépendance, je crois, tosalaka barepartir bakolo na bango bakufa na Guinée Conakry. Même Misama Diaby ali parmi bato oyo basoutenaki baobsèques wana. Donc nazebisa bato nyonso banda biso oyo. Motu wana azalaka na escroc lokola amipesaka po amola ngando, bato wana nostalgie, batunaki bacode. C'est un escroc tout fait. Je crois que bato ande biso bato bacomprendre. Alors mpo tozonga likambo oyo babengi poison na bamillier Artiste. Artiste. Comédien, voilà. En tout cas, na milieu musical, en tout cas, c'est rare. C'est rare, c'est rare. Bana bango na bacœur na bango, mais pour mona que l'autre a empoisonné l'autre, c'est difficile. Papa Makaya, papa Makaya est empoisonné. Mama Kalumba, non, non, pas à ce niveau là. Mais pourquoi bominga na yo ili Tcheko elozanga mpasi mingi? Tcheko avait demandé de l'aide me baniveau ya autorité, silence radio. Omoni Sandra Bombana na biso oyo, mwana na ye Aniston, mwana moke, mwana wana aza na bapati moko ya mosala ya Nzambe. C'est cette fille là basala prière d'autorité Juliane Mosi, tolaki na AG. C'était très dur, c'était très dur. Omoni lelo, moi j'accuse nos autorités. On dirait batrabaka bango avant bayeba bato wana, parce que lelo oniye tiaka Kongo, olobele mabe, oza mabe. Mais tomona mokanda olobi Cheko asengale, ntango osengale pendant qu'il était convalescent, personne, silence radio. Papa Chaka Kongo confirme yango. Mais tomoni ntango akufi, bandeko na ye baartiste comédien baye, balati kitoko, baye kosala matanga ya monene. Mais pendant qu'il était souffrant, il a été tourné de dos. Même kutu biso ozalaki peut-être artiste en danger, ekoki kosala peut-être un appel, ekoki kosala peut-être nde asalaka toujours, mais silence radio. Mais Mesabela Chou wana na biso, lova lova Central Twitter. Mais ntango Mesabela Chou atalaki image ya Gimayo, ti Mesabela Chou akenda ti epa Gimayo, tokenda moyombe gauche ti na esika Gimayo azalaki na nini na nini na bango. Mama Mimi, je crois, mama Mimi, ye basala mpe biso na poto abiso dossier oyo batiaka Congo. Je crois toma solution yaya. Dans toutes mes émissions na balikambo yango, lelo bato basimprovise social. Ya Mfuka akufa likolo ya 10 300 francs congolais. Idia Mfuka ya sama mabele. 10 300 francs congolais. 10 300 francs. Mwana Irene Idia Mfuka azolanda biso. Irene akwela bila ministre suite à réponse baninga tata apesaka ministre Dudunga Fura, mwasi na ye, bana bayi bien. Qu'est-ce qui s'est passé? C'est moi qui a fait mama Dudunga Fura. Mokoma biloko wana alenga bongo na ngai, bango bazalaki wana. Mais lelo ils ont découvert ntango mosusu eloko bayebaki te. Moi souvent j'accuse nos autorités nde soki fanatisme, soki nayebi te, irresponsable ya vie. Mais so ataki komona makolongi na ngai na makambo, papa tika biso, papa fracasseur, bamona mpongo love okamona koyamba ngai. So tokeye dernièrement mbole ima mbole so mbole mwasa balutumba nsima. Ah oui, tomoni kutu vraiment ça va lutumba nsima ko. Nalobi ke soutien ya le producteur. Nayebi ke mwasi wana abi papa, Nzambe apambola yo. Lelo nakasa susu l'homme de Dieu Kabulo Alesa eza likambo yango. Bi papa koregretaka te, bakombate okaka parce que tia la vérité. Tout ce que j'ai fait, nasalaka avec la famille. Papa kosala ndenge nini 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 boye moni bakiti na Mashako, famille ya Mashako apesanga mbongo oyo bazwaka. Ayi papa zwa ya yo. Mais babi mpe papa Shaka Kongo toloba verité, babi yo oexigeaka, nalobi bien oexigeaka ba rétro commission soki okotisi dossier ndenge ekotaka na ndenge ya ba baministre tout ça na badépartement tout po abimisa mbongo, gouvernement ebimisa mbongo, babi yo oexigeaka ba rétro commission na badémarche tout osalaka. Wana raison na yo. Au départ, il faut tozongisa eloko wana, c'est un travail. Mwana omona facile. Lelo yo okende examen na ministère na bino, abiki bon, leta apesi yo soki 100 $, déjà ya bimisa yango te. Mais au moins chez moi, ndeko na ngai, considération oyo bapesaka ngai na ministère ya culture déjà na la ville de Kinshasa, na ministère ya budget, na finance, na chaîne de dépense, na banque centrale, ebi ke ekambwisaka tanga moko atoko nalongi omona yango soki dossier même ngai tanga nabelaki, je crois mbongo nanga ebimaki dans au l'état congolais abanga 35 $. Ah. Ntango nabelaki, il faut baévacuer ngai. Tant il faut bakayo esalaka 35 000 $. Ok. Il faut lesaka 2 semaines pa mbongo ebimi. Mais il y a des gens aujourd'hui bakufa, batikaka mbongo wana. Yaya, na biso yoko moko meme eza soki nda ntango tokenda ba bakonzi yazi mokonzi ayebi yo te, ayo bien. Mais bino boza baartiste oyebani, bolekana na TV. Ti mpe ingénieur tiaka Congo wana, raison na yo. Napesi Karma pa mbote mpe azali Karma Love wana, papa toseka mokulu ntango akufaki, babengi ngai. Karma pa aza na ag ebalaka te. Nabengi nani, assistant chef d'état, papa Michel Mulumba. Kaka na butu wana wana, série ya nani, Covid. Covid, couvre-feu, tout ça. Ake na butu butu wana, papapapapapa, le chef d'état azwaka Karma pa en charge. Kaka na butu wana, mona bakonzi soki ofini ngai, mosi ayebana bango, nayebisa yo lelo na biso ebele mpa na yo. Parmi makambo oyo ngai namona oyo ebangisa ngai, oyo to baartiste congolais oyo bagangaka, ezali deux. Un jour bazodécorer baartiste na Palipele, nga vraiment yango na chaise roulante, bakende petit besoin to babesoin na Palipele. Ntango mosusu azomema, ah Chaka, Nzambe apambola. Tala nga ezalaki mourante, le pays bayebi oyo nasalaka, mais bato ya mauvaise foi baka souvent kocontrecarrer. Action na yo. Batakisaka kaka mbongo. Ebi lelo tondima bisa abadijabi c'est un wenge bazali bayebi ngai nde je suspect badécorer Wenge Musique à 4 x 4 35. Non, j'avais proposé, mais na suka yango, soki nde nazozela yo makambo wana otuka na suka yango, c'est 12 même Zamadou oyo baza décoré. Bon, de toute façon, c'est pas moi. Faudra redécorer bango, mboka décorer ou bien C'est le pays, le pays, le pays a décoré bango. C'est la présidence, le pays, le pays, c'est la République démocratique du Congo. Lelo, oui, bah ouais, bah JB, bah vous s'attendre la médaille, même les autres. Non. Mais grâce à Sans Danger, un jour, dans ndako na bango, atie boye, balata bi, ah, tiaka Congo. Voilà, bien. Etikali, mona ntango roi de Belge yaki awa. Bacombattant balasaki médaille. Un jour bana Wenge bakodécorer na mutakisi, mutakisi bakoza décorer. Mais yo ti ozoloba badécorer wana, mais toyebi ke yo na Werrason wana relation ya bien te. Mambo Werrason asala. Non, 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 tolonga badébat wana, papa. Bobongisa na bino? Non, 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 tolonga débat wana, eza na ntina moko te. Musicien oyo aplaka respect ya Werrason aza te. Ndako aweresanga maison mapata alekila nga vraiment ayebiki ndenge. Non, là c'est rien. Mais tokana badécoration wana, décoration wana, bana Wenge partout azali, napesi titi na Al Capone, napesi Pasi ya Kosangila. Napesi Mbwakasi, Didier Masela, bote bazali. Vraiment, Dieu merci. Que ekokoloba na yo mais parce que koloba ya administration te oza na succès na yo mais oyebi administration te. Mais ntango oyo baka badeko oyeba na Wenge, mais Quartier Latin eza wana mpe viva na musique eza. Pourquoi idée eyaki kaka mpona, eyaki kaka mpona Wenge? Landa, idée wana eutaka ebanda pa nani? Pa Bill Clinton. Bill Clinton, c'est lui qui est parti à, je crois, à Libreville pour représenter RDC na Coupe d'Afrique CAN, je crois. Bill tobandaki badémarche na Bill Clinton. Moi mosusu bacomprenaka même okenda mboka ebele, mais kaka omona yo ti ete dekole na to pays, bakopesa honneur mosusu. Honneur mosusu. Bill Clinton amonaka ta mosusu aleki na ngai, na mosusu akomprenaki yango te. Deux, c'était Koffi Olomide. Omoni lelo mozambo ebele awa, omoni Koffi Olomide, ata bolobi ndenge ye abibenga makila mabe, Koffi Olomide ali motu futo mpe ake respect. J'avais aussi songé tout ça là, mais je vais compter avec le projet le Congo kaka hommage ya Koffi Olomide. Projet wana toujours ekontaka ntango kozonga na kosoka na ye nano. Bomosola. Oui, Koffi, Koffi me considère. Koffi fomi eza nini? Ngai nalinga Koffi mingi, mais ndenge Koffi bango basalaka, oyo basalaka na sepelaka oyo. En fait, il a compris que nde likambo ya Tchatcho wana. Komba Tchatcho, yo boza musicien kala na mboka oyo, oyebi culture ya mboka oyo. Babi Tchatcho eza ya Koffi Olomide. Non, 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 kaka mauvaise foi, mauvaise foi. Koffi Olomide, nga pour la première fois, parce que moi oyeba yebaka te nga nakomisa chanteur, oyebaka nakomisa Koffi chanteur, c'est Kiamwanga na Mateta azopesa banzembo pa ya Wemba. Wemba jour nayaki te na eyala Koffi mpe ata réponse. Koffi ayebisa ngai le seul moto abangaka, c'est Kiamwanga na Mateta, apeke respect eye tafuta ngai Wemba ye te, Kiamwanga. Même na profite koyebisa bakonzi ya mboka bazwa soin ya papa Kiamwanga na Mateta. Papa est souffrant vraiment, que le pays ndenge tolingaka kaka batitre possible te. Parce que papa Kiamwanga na Mateta akosepela, ye moto aza na mbongo ebele, aza na ye mpenza bien, esa kosepela. Non, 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 non. Ntango ya kokitisa ye te. Non, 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 pays, pays ezala même le chef d'état, il a besoin de la paix de son pays. Pays ntango bareconnaître bana Wenge, bazo reconnaître bango, je crois. Mais napesi Adolphe Dominguez mbote, bazali ozopanga, napesi prophète Konde mbote, bazali baliloba. Koffi Olomide akoma na studio, Wemba ye te. Ok, une bonne histoire. PDG: ah, mais Koffi, mais kaka kosala nanu nzembo eza ndenge nini? Abanda yeba na studio papapapa, abi Koffi yaka, ayokisi ye. Koffi akamwa kaka kama nayebi boye to ya partikela ngai na ngongo nazo bango, nayebi na matoi na ngai wakoma Tchatcho wana na mise moko te, nayoka yango na motu moko te, nayoka yango na mongongo ya Koffi Olomide. Tchatcho oyo yali Tchatcho, même kombo existaki yango avant, parce que là le problème se pose. Même kombo existaki yango avant, mais moto aya kombo ya Tchatcho na musique congolaise, c'est Koffi Olomide. Mais yo olobi, obeteli biso histoire moko, parce que il faut respecter l'histoire des gars qui ont vécu. Mais toyoka na baémission mo ebele, le père son âme King Kester Emeneya, ye alobi ye moto alakisa Koffi chant. Mais yo oyebisi biso ake moto aintronisa Koffi na koyemba eza le producteur Kiamwanga na Mateta. Non, landa très bien. Koyemba na studio, ozomprendre, comme na studio na kolakisa chant ya ndenge moko te. Vekisi alakisa ye chant te, ozomprendre, mais alobi yemba nanu. Mwana tobengaka nde nzembo te. Neti nayeba nde nzembo demokrasi, nazoyemba nanga bamoko bazozwa yango kati ya bazwa resano ntango bayokisanga nga nayebi, c'était comme ça. Mais oui, kike se mene ya oyo ayebisa ebele lelo wana mpenza na biso naleketaka ya moto wana king ta mikolo yebi makambo sekoti yebi yango te, makambo ya mausolée. Ah, mausolée, mausolée oyo esalama, eyaki fiasco, esalama kuna Bandundu na ville wana. Non, na nécropole avec papa Dekala kowelela banini. Souvent alobaka na bato, soki osala eloko, mwana asepelaka nini, gouvernement, soki osala eloko akobenga ngai: est ce que likambo oyo ezali boye, yango ezali boye? E bato oyo bamonaka mbongo liboso bakimaka, elaka mbongo, mais expertise na koaider yo, parce que aujourd'hui nde nasali makambo nani ya mama Jeanne Bole, oyo tokende tosala émission, tokende mpa na ye, asala témoignage, nayebi makambo ebele, parce que moi j'étais tout près ya Franco, ya Tabule, ya Kiamwanga na Matete. Donc nayiba makambo ebele mpa na bango. Ata koganga na yo esuka nango esekeseka na wangani, bakiti ofandi, bakiti ya mbongo mashako na wangani. Nga alobaka soki yango neti ndenge tata na alita membo, c'est grâce à ce monsieur de Tchaka Congo. Mais tu connais beaucoup de dans la musique, mais papa Chaka Congo, comme elongo nde nini oloba na télévision, na bachaîne ebele elekaka mpe na bainternet, que temps était mal choisi mpona Wenge basérie, ezalaki temps moko mauvais, bana Wenge basaprena na yo, temps mosusu nayebi te, otala baémission te, baloba na yo. Non, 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 tant te nabaki boye, impact oyo ezalaka liboso ezalaki oyo eleki te. Toyebi Wenge papa, toyebi guerre oyo ezala JB, toyebi ndenge ezalaka, toyebaki. Mais eloko oyo kaka lelo, lelo Wenge azo s'inspirer en bébé, lelo ayoki susu le généraux de Victor Election, de Victor Eleison. Mais en bon, il commence à comprendre qu'il faut tosangana, bana vivre lisusu. Nous sommes une force, comprendre. Papa na ngai Rami Amisi, le premier ministre, le premier ministre Rami Amisi, nous sommes une force. Bato comprendre qu'il faut tozala soudé, tosangana. Mais maintenant le problème, ça ezo se poser où ti lelo l'artiste congolais aza na politique culturelle te. Yango monaka tous les problèmes ekoma dans la rue, ekoma la télévision. Non, s'il y avait une politique te, yango tozosala mamisa kitini eza. En tout cas asala makasi, tokóma na politique culturelle oyo ekomisa artiste également na tokomona DG ya CNSS ba François, apesi moto bazali ba François, tokomi na DG ya CNSS, baartiste bana kocontribuer. Il faut même dire, faut ozwa prix élevé na l'action ministre akiti déjà elema remercier l'initiative yango. Bongo soki azalaki nga, non, biso toloka plus de solutions, c'est pas tout le moment tozala pleurnichard devant nos droits, parce que soki nde balobaka, c'est l'état congolais moto na base ya malheur ya baartiste congolais. Allez voir dans la rue, baseli baartiste congolais. Laissé, abandonné, tout ça. Baotélécharge banzembo, artiste azwa mbongo. Baobela yango kuna victoire, nzembo ya 500 francs, nzembo artiste akotaki studio, abimisi inspiration. Kosala une association abengi la révolution culturelle oyo tomonaka makambo wana. Lelo tozalaki na IGF, toyoki na FPC, changement esali. Nabengi bana révolution culturelle, Pirason, Idi de Kembes, Excellence Bansha, Sampino, papa Lida Bengo, tous les révolutions pa bozali, tozongisa esprit tozalaki nango. Mais papa Chaka Congo, oyo oza na expertise, obi eloko moko boye patenga makasi, yo vanda na papa papa nani, papa Barochero, ovanda na Balwambo Makiadi. Lelo okomona, lelo okomona déjà Bana oyo baye na sika na musique comme Fally Ipupa a annoncé stade de martyr na ye le 29 octobre comme aujourd'hui ce matin aussi Héritier Watanabe déjà a confirmé akobeta stade de martyr le 25 décembre et aussi Ferre Gola oyo mpe a déclaré que cette année akobeta stade de martyr. Ntango ozomona ba concert wana lelo ya ba génération eye, tu te dis quoi? Est-ce que c'est le temps? Omoni, merci. Oyo babengi Wenge Musica 4x4. Tala, tokimaka makambo te. Neti ngai, si aujourd'hui je suis aujourd'hui, ce que je suis aujourd'hui, c'est Lita. Il faut ndimaka, ah, eloko oyo, en tout cas neti nazali makambo ya décoration. Ntango na papa Madou Diaby asalaki idée, initiative na ye, tozonga likambo na partir ya Misa Madou, mais mpe esimbi, bazala décoré le 17 septembre. Kozala nini na Bana Wenge. Bon, ezali bana Wenge, bazwi mpe bato oyo bapusi rumba congolaise na UNESCO, bazwi mpe quelques artistes na oyo bakenda. Décoré bango à titre costume. Oui, oui. Ok, voilà. C'est grâce à Mr Amadou. Ok. Futo ndimaka makambo, ndeko na ngai. Lelo ngatiaka Kongo na oza Rafingini na oza nde bagangaka wana ko bakoma na complexe nanga mabe, baréunion. Tala kaka bakwedi zopa. C'est quoi matanga? C'est quoi? Neti yo mokolo akokufa, oye na frère na yo, oye na ba 10 000 francs, bakoyo yango ezali apport, ezali kosoutenir moninga na mpasi. Tout à fait. Mais bato sikoyo oyo baassociation bakomisa coop abia oyo moto akorevese biso, tokolia bien te. Mapasa moninga edonga mapasa moninga neti bamoni na Facebook ngambo annonce date ya levée de corps ya papa Kwedi, esali na bacomédien te. Ozomprendre? Donc les autorités bayebi ke point focal, c'est moi. Même mekeli koya nde balema Kwedi, le gouvernement pris en charge papa Kwedi sera honoré dignement. Ntango mosusu, pour la première fois, bamona ndenge bana bacomédien bakufaka, nde bakohonorer papa Kwedi biso, ce sera pour la première fois, parce que to se mettre ensemble. Neti lobi abengi baa masumu to bazalaki ya hôtel de ville ata comprendre. Donc éviter biloko ezanga ntina. Non, je crois qu'il y a message. Donc papa, bawenge natunaki mpe ya plutôt ya stade. Nazokende, nazokende. C'est le temps tozala ensemble. Motu moko na pouvoir kolamisa motu ebembe aza na ye te. Tala, hier c'est le 25 maréchal, maréchal. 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 Tala nde bacommémorer maréchal, ah, wanaki tout est vanité. Napesi merci beaucoup na Kisa Lusakweno, Top Congo, King Munga, Top Congo, merci. Kisa Lusakweno asali interview moko na mama Bubila Dawa, bato bacomprendre baderne ya maréchal. Tala, même ozala ata divi, zala fier ka kosalaka babese. Lokuta, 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 tala sasi moko. Lelo bana nga lobi te bazokobeta stade. Eza interdit, eza interdit te. Neti le 29 toza stade, on doit soutenir Fally Ipupa. Nous devons être derrière Fally Ipupa parce qu'on a raté ça na concert ya Wenge. Il fallait baartiste tozala, tomonana comment basali programme ndenge nzoko. Il fallait tous les artistes. C'est des moments oyo tosala réconciliation entre nous des artistes. Mais curieusement, moto moto mpo na ye yango. Lelo musique na biso ezonga nsima, mais soki tozongisa esprit ya kwasa kwasa yango. Kwasa kwasa. Kwasa kwasa, ndombolo nyonso ezo ndombolo nyonso tu bazosangana esika moko, parce que lelo soki oyebaka te, musique nyonso ezala libanda ya Afrique wana, inspiration, source d'inspiration ezali na RDC. Mais bajeune oyo baobeta pele, est ce que bakotondisa stade de martyr? Problème ekomi yango. Yalika bakotondisa te, abeta musique na ye dignement. Ozopana bana opamba nini? Non, babongisa spectacle na bango. Annoncaki après prison na ye. Leki na wana wana, leki yebi nalingaka nini. Tokosoutenir bana wana, baleki na biso. Il faut tozala esika moko mpona totombola défi, parce que musique na biso lelo, nazo kolancer message na bato ya censure. Papa Didie Kelekele beti. Inspecteur Didie Kelokelo. Tobiso mboto bazali vraiment, je vais encore écrire, parce que souvent baartiste, oh, nga na mona censure. Hier nazolia mwa tonso na kwanga na ngai mwana Éthiopie awa, musique ezobeta. Ndeko na ngai, soni na yo kisi bana babêtise, babêtise. Il faut, ces gens-là doivent être arrêtés. Ils doivent être censurés. Doivent être arrêtés, badéférer bango na parquet, bakende Makala, bamete prison. C'est la honte. Mais ntango oloba bongo la, baartiste mosusu ya jeune roi, bapermettez-moi na cité bano, loka bagaz bawete, loka barobino mundibu, lokola ba DJ basamarino, bano baosala musique ya suki ya kwasa kwasa wana, ya kobinabina wana, bango bakozala à la contre na yo. Bango nde bazosala bacri wana. Yo wana bien. Semaine prochaine, vient de semaine prochaine, nakolakisa yo lettre officielle tokomela yango, transfert complot chef d'État, mise ya justice. Tozodemande bakanga baartiste wana. Ebandi mpe lelo te. Lwambo asalango. Oui, yango, oui, même sikoyo laisser aller moko. Même lelo napesi bacombattant moto bazali, même côté bacombattant abiki, bamusicien bayeba biso babêtise. Non, tozala, les artistes sont des indicateurs. Bazali babeyango nini, bazali bavoyu te. Mais lelo kivoyoutisme bimi na balabala, azali kelaki komela bangi neti mwana komela, bagangi wo nini. Nani oyo basupporter bazali. Bagangi wo sous les effets ya bangi. Ah non, ce pays. Abela shupa ya bangi, ye mpe tomonaki. Non, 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 on doit remettre ce pays. Mais papa, maloba mochance eloko pamba. Non, ndeko na ngai, tobatela bana même bakoko na ngai, biloko so bayembaka awa, ayebi azoyeba bilemi na yango. Voilà. Je crois que on va écrire officiellement. Tout à fait. Na chef d'État, c'est lui depuis ministre culturel, tokosenga ye as'impliquer na dossier ya immoralité kutu na musique congolaise. Laisser aller, bapesa ye bato censure bamoyen. Moyen, tout à fait, tout à fait. Nde bapesi na IGF, bapesa mpe na censure bamoyen. À partir de là, ezali tokomba combattre. Ebi lelo même ya fle mpe na bino bato ya internet, so otie titre kitoko na mitiaka Congo, akumisi baa masumu, akumisi basi wana bacomédien na baoxygène, bakosepela. Yo lobaka ke tia Congo na masumu babondi kuna. Mais ote okota mpe histoire ya Fivete Mayamba wana, Saratola oyaki wana, otiaki mpe. Mais oui, nazalaki moniki, nazala kimia. Na remercier Fivete Mayamba, na remercier mwana na ngai Saratola, ayokaki ngai. Mais et encore, tokomi na suka. Tokomi na suka, po tosukisa na dossier ya Anse na Makalunga. Anse Luzolo, tosone kala mingi te. Je crois avec conseil, il a compris que Anse omoni succès eyaka na bozoba. Nanga po élevé soki mvula koza komela langi to c'est Anse Luzolo. Anse Luzolo asonga biloko ya cher, basabata cher, bilamba cher. Nayebisa yo, mama Kalunga, mama Kalunga azali modèle ya génération future ya baartiste. Tala, tongisi école mwa biloko ya boye wana, badistraction pamba, eloko ezaka ntina. Je crois na remercier la richesse, na remercier Anse Luzolo. Nasengi pardon, kimia. Mais mutunda azopelisa moto eza mama Epela, ye azomultiplier kaka ba émission ya ba injure, tout ça. Mama Epela amwasi na ngai na komona ye, c'est pas ça. Le Congo n'a pas besoin biloko wana, a besoin ya ba idée kitoko, makanisi kitoko. Masumu, ok. Voilà. Omona yango. Oui, et qui vous régler le problème sur les 40 ensemble. Non, non, non. Papa, papa, Ah, ok. Parce que il y a des choses qu'on ne peut pas dire à la télé. Parce que les autorités, bah, vraiment, le pays, bah, va rendre papa Kwedi des hommages pour la mettre là. Voilà. Papa, parce qu'on va bien mettre. Fana bien, bon, on est ensemble. Là, ça ne pose pas de problème. Mercredi, on a pas des artistes, on est ensemble. Na cinquantenaire, tout na ETNC. On est ensemble. Je crois, Hans Luzolo, conseil, il y a conseil à ce mingi. Ce sont des distractions pour rien. Bah, se focaliser na mosala. Vraiment, va pas comprendre. Monde, quand même, on est qui est nasali effort na baconseil mingi batakote misonoka misonoka. Vraiment merci BBC Noka, vraiment merci. Mama nanga koti libolo zeidio, plafond de reine, plafond de reine. En tout cas merci mama, mama nyonso Adelaide. Nayesoka moko tokona suka. Tokona suka, oui. Ke baartiste congolais ba bozali, bamama veuve, basala association ya baveuve, bokasa mpe association wana. Demain moi aussi je partirai, mwasi na kotika na association wana, batika biso bana. Mais bazwaki mbongo ti ya concert ya recette awe? Yoka papa, yasa biso kaka papa. Même napesi papa na ngai honorable Pasopanda nde nabundelaki mwasi ya papa Lukumba nsima. Non, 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 mwasi ya misia oyo aboma na masasi Sunda Base. Ah, Sunda Base, ok. Bamwaki koma son âme. Nde nabundelaki na kati ya rename Zamadou wala convaincre mwasi wana azala linome. Mais namoni mama Lusa Adelaide mpe akoti mpe kola, atindaki ata mbongo ya milki po ntango abomaka Sunda Base, atuka mwasi na zemi koma mwana Bonheur. Bonheur, je t'aime beaucoup Bonheur, Bonheur, je t'aime beaucoup. Josiane bakabana na ngai mafola mosusu, mwana soso na base azwaki examen, fa etala bango. Tu comprends? Toki elandaka bango mwa visite, esala bien. Nabengi bafondation, ba ONG, bafali pupa, bawelason, bakufelo mide, bagaz mawete, babina file, bato nyonso tu, bafamily gas Héritier Watana, bamise nyonso tu, atuka baredi ya miss. Toyebaka ke demain nous irons, tokotika basi na bana rentrée scolaire yango. Est ce que benga tiaka Kongo ko totala bango, tokotala ça plaisir. Moi, nous Adélaïde ozali, en tout cas je suis très fier de toi, que le fils tamika pa mwana wana tosomeli mingi mingi ya bandeko. En tout cas merci. Bazali émission ya comprendre ta mosusu mba bamoni effort nasali. Naza susu kote kobaka bilobaloba te, banini, mais on doit to recadrer baémission nde ezalaki kaka kofinga. On dirait mpe internet yango ebebisi makambo. Oui, carrément, ebebisi makambo makasi, parce que les gens aiment les sauteries, babiloko mosusu wana bazosepelanga. En tout cas merci. Mela kemi na bove, mela kemi na bove. Napesi moto bazali, napesi mwana Ana, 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 bonjour, bonjour, bozali, sois sage. Napesi susu merci na mokonzi ya mboka ke tosoutenir le chef d'état, tosoutenir, tolongola yani makambo eza ntina. Soyons derrière le chef d'état wana, tokende liboso na soutenir tous les soldats ya FARDC. Munagana wana alingi ke nalalaka so pongi te mpo aleka bango, nalalaka te nalalaka Munagana. Barwandais baza kuna epera kanda ngo kosaka te. Donc tous les militaires ozali, en tout cas nayebi ke moral est très haut. Tous les policiers, nayebi ke moral est très haut. Tous les services de renseignement, ce sont ezali mboka na biso. Tozongisa Kongo ndenge ezalaki. Kongo mboka kitoko, Kongo mboka lokumu, Congo vraiment restera un indivisible. Tout à fait. Merci. Merci Papa Chaka Congo pour la disponibilité. C'est C'est un matin, hein, un bon matin, il nous a reçus. Voilà, quant à moi, je dis merci à vous tous qui nous avez suivis. Nous sommes à la fin de cette émission. Merci à Junior Senda Ditoutou, c'est lui qui était à la réalisation. Je dis merci au boss Raph Ngindou depuis Dallas, ainsi que maman Belinda. Là, je vois Jenny Mangaya, la queen, la maman de Jaden Paradis, sans oublier mon oncle Pablo Kayembe. Pablo Kayembe, ma tante Mimi Kayembe. Là, je vois aussi mon petit frère Jonathan Kayembe, très intelligent, Damaris Kiala. Je te dis merci. Je dis merci aussi à mon boss, lui c'est Bruno Lubika, Mbongo ya propre, Mbongo ya propre, mon boss, je te dis merci. Sans oublier aussi, je pense à mon ami Diego Ngani, il y a Jenny, je te salue, Christelle Betamona, je te salue, Josué Bouchiri, le président, je te salue, et je pense aussi à Baby Impact. Vous êtes tellement nombreux. Rossi Sefou, les patrons américains. Niki N. Rubio, je te salue aussi. Gloire Mouaka, on est là, on est toujours ensemble. Et quant à moi, je vais me retrouver très prochainement avec un autre. Bon, déjà. Je ne sais pas. Ben oui, hein, la disponible. Napesi mama Poupette Kini, papa Pablo Kini, bato moko bazosoutenir asa danger. Pablo Kini aussi, on te salue. Mokifu Mokendi. Les déclarants, les glands déclarants. Mokifu Mokendi, makambo mama, merci vraiment. Émission ya lelo asala soutien na bino. Mona asa danger, aza na matériel te, faut encadrer yango. Demain je ne serai pas de ce monde. Un bureau, tout ça. Un bureau en tout cas. Merci na le fils du pays, maître Bopas Maloa, François Maloa. En tout cas merci na soutien. En tout cas namoni ke bato bakocomprendre male male malembe. En tout cas, avec Dieu nous vaincrons. Avec Dieu nous vaincrons, c'est les derniers mots pour cette émission. Au revoir. Oh, ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.